na ya permanent na kati ya ndako azamu sufra ya wana kumisa nzambe moso na vandika na vika nzambe zolo kumupo sale la biso libolo na ya biso nenge nino koeba libolo ya mwansi ya munene to ya muke libolo ya mwansi ezema basekele bele libolo ya mwansi ya wane place obiso tuto uti so ile longa na olo babopo grasa libolo Nzambe azaki de na idea lobiki abiki multiplier bi ngo bake si baka libolo libolo bi misabana ebi misakabana ebi to libolo yango ne mte tondi si biso lelo libolo yango ne mte za vi pona biso libolo yango ne to luka ngo to si bango libolo yango ne mte epesa biso alesi na misala yango ne mte zo tambusaka misala libolo muto azangi libolo na ya permanent na kati ya ndako azamu sufra na ebisi yo mobali azayi yemo ko celibate aza insécurité mobali azana libolo na kati ya ndako azana sécurité na zoko saote libolo soko yeba iti ita libolo te libolo yango moni satana yebi aoko takana nzela ya mwa sipo yebi eloko motuya evi libolo adako yoke na libolo ozoko waka na yebi so nenge nino ko yeba libolo ya mwa si ya munene to ya mukie toza na toa sote libolo mama mwa tali ngapi papo pe makamzolo baka te mama makambo bana mingi bayebi yango te na yebi sabino labike mwasi libolo na ye aza plus ke makasi koleka biso yebi sangama mwasi banda na age ya 17 ou 15 ans abimisaka makila et puis azobota makila azobota tina 45 ou bika za makasi yuani yo sona pona ka libolo mais biso makila ngoto misani biso za sona makila moto biso za makasi te Odo si ba yedi susu, azo bi bisaka su makila, azo bote su bana. Eh, hey, ba mama, ya bino yango mama. En tout cas, nzamba sale bino ya libolo ya yibatina. Ya wana kumisa nzambe moso na vandika na vika nzambe zolo kumu po sale la biso libolo. Ya wana pesa biso libolo, kado gratuit. E bon o ya lolo, olobi o longo la libolo. Seke se yabili, e loko yako yako leka libolo, yo sala nini ye? Toa se oti ya libolo. Toza ya libolo ya mai mai. Toza libolo ya ukauka. Libolo ya mai mai, libolo ya ukauka na libolo ya moins mouillé. Et ça peut être différent trois sortes ya basse. Moi c'est mouké, moi c'est moyen, na moi c'est mounene. Moi ça mounene libolo ne zaka mai mai. La plupart les misanga na fingi yote, soki yo sukolaka, osaka ba soin yo so libolo na ekomi bien. Et ça repère problème te mais la plupart basse minene. Ma bolona bango ezaka mai mai. Omoke lelo bakoma ko tia système ya éponge, otie moi papier wana ya pembe emelaka mai ya libolo. Misu pe bakomi ko kota papier wana génique na kati ya libolo ya yo kota ba microbe. Tango zo respirer na kati ya libolo, po libolo tango nyoso ebimisaka moto. Siko soko zi papier wana zo kota na kati kuna zo respirer chimie ya papier wana sebe libolo ne zo beba ko tia ka sou papier bongo te. Nga mona mituna pe na bike mwaso ale bi make libolo na ezaka bie poani ya ocha papie seka ebi ka bi mamai po mwaso ebi de yake na bi mamai tako lata sleep na e soin yo mesaye ka kokanga ka bandi likolo po bazo siba yango mingi zo fumwa mingi me oke so eza emeseni na mobali moko ya siba ka yango mikonyoso e bana kokanga po libolo mwasi eza elastic so ke fumwa me kangami ya mwasi ya munene za mai mai ya mwasi mukie ezaka un peu mouillé mais ya mwasa mukie mingi ezaka mimi ya kokanga mezaka muye ezaka sec soko libolo oyo bibali balinga mingi oyo ezaka sec na lobi maya solo oyo ezaka sec mais keba pe ya sec mingi mi pezo pesa ba maladie ya sida yango mona misu mingi mi ba ochaka soyi ava banana ko siba le temps ke bazo ba taye ba caresse te po caresse ne mutu esalaka ke tango yo lo caresser mwasi mwasa bimisaka mai ba perte blanche et bi makaye na kata libolo na ye yango ba perte blanche ne esalaka tango likata mobali ezo kota na facilité po ke to tuta matrice mibali pe tango pe to sala pe caresse bon mona ka ba mai moko bi makabiso na likolo likata na mutu ali kata ba mai yo pe yango ne mutu facilité ka pona a rotation likata na libolo eko s'accrocher bien. Yango na zoebi sa yo tala. Tango dote zoebi sa bo zwa ki ti vanda ko sa teti te po ki teti tesi na yo. Yango ne sa ke tisko zo bo tate, tisko nini te. Na bi makamba sterilité eza problème ya ko yeba. Ya ko yeba libolo nini yango yo zo siba po ko siba pe libolo kili kili te.
Capote ça basa la publicité à Pamba. Ba te bele ba tiza ango te poza mi taka mso tali mabo. Oh non la tate. Oh c'est mena ku faka matira bolingo. Mena ibisi yo la taka pona ko se protéger pona yo. Mais loko zano na mwa simoko si bakande mais problème c'est inde problème oyeba. Libolo nini oyo zo siba. Et puis oyeba la libolo ngoni libolo ba yeba ngona munoko wa mutu. Mwa sina mobali ba yeba ka likata mobali ba yeba ka libolo mobali na munoko na ye. Soka moni ka munoko muke liboleza muke soka moni mwase munoko munene liboleza munene kana mezika ya munoko na ye bisobe mibali ndenge moko ndenge omona oya ngabo eza mwa munene mwaeni kaka ndenge pe likateza kaka ndenge pe ayo peza ngape so na hotel ayo na komitu nsama na ngate na hotel kana libali kana munoko noka so na moni ka mwase munoko muke oya za libolo muke mesiko eka ndema besiko we okoza munoko muke libolo muke me yo masoko tala minene. On a mis la vitamine, on a mis la bisataï. Les gens qui ont concours à Okonda, mais on a mis la bisoutée, on a mis la médecine traditionnelle, on a mis la bisoutée, on a mis la bisoutée. Tout ça, tout ça, c'est ce qui est le cas. Il y a un ABC offre pour la fungolio à suivre.